comment ça va? Ça va bien. Avec Jésus, tout va bien. Avec Jésus, tout va bien. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Avec Jésus, tout va bien. Avec Jésus, tout va bien. Pe batalisanga inconvénient ya ba il faut que bongo la motema ba o bazaki na forme ba nyama ba mbwa eza ba o ba sansanzo to na ba nyama donc ozala mbwa na yo oboyi ko bala mwasi osala rapport na mbwa obie basi ba osala rapport ba mbwa na ba nyama na mabata eza kitoko te pe na bifurcation ba ange ye wana na epé na porte contrôle il faut billet wana osima na mabongo te po lo banoke yiba billet kuna na deuxième clôture na monaki bato bakonda baza na santé te bato ngo ba nyonso na kati ya clôture wana ba okosula kaka omonaka bato bazokosula babike o bato bamela ba cigarette nga lobi bamela cigarette siko baza wapi baza kote o babite baza mokilo nano bakufa te eza bato ebele bazopose nga question o maman de papa pesa biso verser à cigarette ebele on a Bible verset à cigarette ezate mais nzaba yebsinga ke Ézéchiel 8:17 la cigarette tala cigarette e bamela bana ko sa l'expérience même eroso songa na mokili tala nde batu ba mela cigarette bamela ngobo anja tuninga yo mona place bamela cigarette boy Nabina monate abiso moto amela ba babenge liboma cigarette nyonso milinga ekena likolo abi oyebi pona ni ekena likolo nabina yebite abi milinga wana ekena ti likolo eza ba ange batia bazwa milinga wana ba oclasser yango chaque jour ozomela milinga mati omeli na tongo ba classer omeli na midi ba classer omeli na pokwa ba classer tala na kale egoïste oyo ezala na bato ya cigarette moto ya cigarette ata aza na mbongo ne ata mwasi na zangi mungwa so aboma mwa 200 na ya cigarette ata mama azolela aobimisa yango te ebosomba mungwa mpe tala nde bazala soki cigarette eza te akobeta makolo tiki ngasa na suka kakoluka cigarette mpe remarke yango bango na bango bazala bolingo makama mikrobe ezala te cigarette moko bakomela ata bato 1000 o abeni apesi moninga o abeni dio basinya mafuke toza bato kokufa yo mwana nzambe komela te ebe opose question epesa verset zwa Ézéchiel 8:17 eza na kati bible eza forêt équatoriale mwana nzambe okomela yango te ezobebisa bapoumon ezobebisa santé na yo mpe epesa masque de vieillesse eza bongo cigarette eza masque de vieillesse oui so ozomela cigarette mingi ozonuna mpe avant obila mama de bolo bona mona longa mo bimelinga aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangata nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mopondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le nazarete lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi koleke mapapu masope mafuta tokokesikana elongo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus. sango malamu ya Yesu Masiya ekote ya mabisika nyonso mbote shalom na bayo nyonso tu na ngongo bakolanda biso na bisika bozali tika ete nkolo Yesu Masiya apambola bino nyonso tu la princesse de l'éternel alingi bino mingi toza elongo na bino na kati na émission témoignage bisika bato bamoni loboko na nzambe baexpérimente makambo na mokolo Yesu mpe na mweni satana babetaka miso mpaipai te kasi bazongelaka la princesse nazali bongo na mama Deborah et puis na mwana na ye ya molimo apôtre Michael napesi mbote mingi
na bayo balingaka mingi chaîne oyo pe basabonaka massivement yo oyo koti pour mbala yambo tala na se cliquer s'abonner pour na lokumu nkolo Yesu Masia et puis partager témoignage oyo pour na bato balanda mabomba mi ya makambu ya likolo ya lola. Alors na yango na ingo singa na régie ba balancer les pieds les mamoko pour na lokumu nkolo Yesu et tokozonga poto beta masolo ya témoignage ya maman Deborah. Régie à vous. Allez, Nazokatela nzambe le sako na sesiko. Nazokatela le sako siko kuna. Nalingi na katela nzambe le sako. Le sako awa. On y va. Allez, katela. Allez, tozozonga tikela katela. S'il vous plaît, Olingi lipal, olingi kopot, olingi mosala, bona nini. Merci de retour sur ce plateau. Merci beaucoup à Yves Bolofa, Monsieur Fayoulou derrière la caméra, à Maman Laurien Labala, Papa Guy Labala depuis l'Afrique du Sud. On est ensemble, Marlène Bouy, en Afrique du Sud, les Kinangamoko, et pour Kapa, Nekab, États-Unis, Zambé, Nalola, Apambolayo, Yamingi, et Yabongo, Napesi, Bisusu, Mingi, Bambote, Koleka, et pas ya Maman Betty, maman chérie, na Usa, Bisiko Zali, Maman Foura, Tabou, et Papa Kaïs, Nazaï Longo, na Maman Deborah, Napesi Mbote. Mbote, maman. Shalom. Shalom, maman. Bonne santé. Un peu bien. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Avec Jésus, tout va bien. Avec Jésus, tout va bien. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Avec Jésus, tout va bien. Avec Jésus, tout va bien. Merci, tout va bien avec Jésus. Atako satana ko bundisa nzoto mais molimo ko simbate eza nkolo mission ezana mulai mama malobo mboka yo to yo kayo boni santé ça est bien ba faiblesse ne zakaka mais sinon ça équipé voilà totikelio tango pesa bana na nzambe mbote et puis au côté la personne na ba 4 portes tikala ko bilelo le na tuno mutuna te na tuno mutuna te poto filer déjà signalé bango vendredi déjà oyo
vendredi au betana lisolo bana nzambe bala vraiment na pesi mbote na bana nzambe nyonso na basali na nzambe nyonso na mokili bobima surtout basali na nzambe o a Congo na pesi bino mbote nazo pesa mbote na ba onyo ba landanga na ba onyo bazo ko interceder pour nanga na ba onyo bazo contribuer pour na ministère oyo na pesi bino mbote vraiment na bosani binote tokokutana nde vendredi awa na kati esika oyo na live toza na ba question face à face au préparer question na yo opposer au reçoit réponse tokobondela pe pona babeli ba onyos bazana problème bazana maladie ba onyos bazana makambo ezotumisa bango vraiment tokosala ngo ndenge nzambe alobi na mokana ya Luc chapitre 4 verset 18 alobi esprit ya nzambe eza na kati nanga apakolinga po annoncer la bonne nouvelle na ba pauvre pona fongola ba onyonso eza mato ya kokufa bayoka ba captive babima na ba prison ekokokisa ma vendredi na 18h na 18h les 30 donc dernier vendredi à mois d'avril vendredi oya lobby lobby les 30 ba prière olingi lo sambo mama Rosala na olingi question à Rosala na sukisi ko ya papa Michael Mbote mama onsa boni kimia nzamba zo batela kaka ndengo zo mona biso bien habillé merci maman langai nangolo voilà bete na quelques secondes du sola vendredi bana nzambe bazana ndenge ni bana titid nini na pesi bana nzambe nyonso mbote ndenge bazolanda biso rendez-vous nyonso d'abord si Christ n'est pas là ezalaka pasi pe ezalaka na réponse te mais tozana kondima parce que ezali musala na ye que Christ yemoko kozala maître ya rendez-vous wana peu importe distance le beau qu'on a eu qu'au traverser la frontière le continent et qu'on a vraiment opérationnel donc on vendredi les 30 à partir il y a 18h chargé zala vraiment branché mais quand on centraliser l'occupation pour que aux à la live Hollande vraiment nyos oyo aux un témoignage pendant et bandeliti na partie oyo parce que ça finalité et ça juste une partie déjà il y a grande au maman pesi question na yo oyo koki ko poser surtout oyo ko contribuer na message oyo ba pesi pour la spiritualité ya vie na yo soit na ba difficulté problème nyonso zanango na kondima pe yo zanango si tu es quelqu'un azan près na yo ndeko malade to nini meka kozala na ta ya kozala na pembeni pour on va prier ensemble na libonde lindenge moto ko sangana no kwa yo ke nzamba ko sala ba faveur rebelle na lolenge nyonso pe ko linga o meka nzambe na yo faites là parce que zali moment o ko senga ke mwana nzambe nyonso a saisir bénédiction na ye na occasion wana. Merci beaucoup. Alors yo mutozali na cadeau pour la maman Déborah. Vous voyez nous kotinda ngo so nkola toucher so molimo na nzambe toucher tinda ngo alors na mkolwana donc remettre après mission première partie il y a témoignage ne to remettre yango alors mutozali na fond na yo pe na ndenge afongoli makambo nkola pesa ki apesi yango ye mokalbaki ete ilobi pe na makomi kabola na moto yo ate yo liloba kabola na ye bozui na yo voilà alors ça vendredi vendredi le 30 donc dernier vendredi au mois d'avril à partir il y a 18h heure de Kinshasa tokoto pour na ete to pamba mana live wana maman Déborah c'est pas ngongo na mais l'autre zana te kende na lelo aussi sa 4e porte au baki au filer lelo malobo mboka to zo continuer na témoignage na biso to lobi makamo ebele ya mondi so to lobi ke vendredi to kata to bondela nan pe ce témoignage za mulai yango to aussi sa première partie mais koza suka wana te deuxième partie kozala to lobaki ndenge to bimaki na Nouvelle Jérusalem et tozaki komata na ebisa bino ndenge to komaki na bifurcation kuna penza jugement ezate kasi basali signe olandi côté ba otinda yo sikoyo moko mitala mokolango ekozandeni pe tolobaki tokomaki na porte vraiment sozana ticket okota te mais ticket on peut kangama na maboko te pe tomonaki ndeni tokotaki bato ebele bazotuna na ba question ke Maman Déborah yo lobi ba chiffre 77 eza nzambe bon ndenge ni to mona ngo na biloko komi biso koto na poto to komo banga kosoma biloko eza na ba 7777
nga yebisi bino que chiffre 7 est à la perfection mais oyeba te biloko wana so eza mabe so eza malamu biso moyen to juger yango te pese biloko nyonso napesaki réponse bo biloko nyonso tozosala bazosala wana mokili o Satan aganya mais eza te ke tokoboya kolia tokoboya kolata tokoboya kosomba mpona biloko Yesu ye moko alobi ke bolia nyonso baoteka na wenze par l'action de grâce c'est-à-dire osombi eloko ata omoni batie bamarque de la bête na kati pamela yango so pa makilama Yesu okosalela eloko wana pese soko bandi koboyaka biloko nyonso seke na telefone tokoboya yango or que téléphone eza yo moto osali te bilamba eza moto osali te oyebi te nde moto asala yango problème eza te ke bo banoboyaka babiloko eloko nyonso ozosomba sopa makilama Yesu pamela yango bondela nzambe salela yango chiffre 7 c'est la perfection so batie 3 chiffres c'est que triple ya perfection donc perfection ekomi kobulisama ya likolo eza bongo donc moto azwi eza changement total la vie na ye yango batie 3 chiffres mais ça te que eza chiffre ya Satan te chiffre ya Satan eza 666 presque moto bato ba poser question pour comprendre na première porte tolobaki eza porte oyo batia kaka ba ama bato baza vivant na mokili mais basalela nzambe baza fondé na parole de Dieu bazo tambola pe na busanga na deuxième porte tolobaki ezali bato bayembela nzambe pourquoi ba présenter bango lokola ba amike pour c'est moi na moki ayoka sonité so azobina so azoyemba ata abosani lokolo kuna azana yete yango na pesa bino même exemple nanga enazali na âge ya ba 9 ans na 4e primaire et tozaki ba pionnier mobutu et to bina couper na ngai kwei mengana occupé tengo continuer ka ko bina pona nini puisque na âge nazaki wana no mona oka normal amoni tege na salimabe donc moto azo yembela nzambe il faut azana kati il faut azana bosantu il faut aza oya yoka sonité sozo binela nzambe yango na pesa bino exemple la président Fachi tala ndenge binela ki nzambe bino nyonso bomonaki na 3e porte tolobaki ba bébé oyo nzamba tina na mokili bisika to uta ba serviteur ba servante bana nzambe yo mokilo eza biso te to yaka koya ba amna bango pe eza kuna to monaki ba bébé pe ba bébé wana na lobaki batina bango na mokili bazokota na mabuma ba mama oyo nzamba alingi atini moto na mission na ye na mosala na ye pe ba yebisanga lisu ba bébé mosusu bakota na nzoto ya bato ndenge Saint-Esprit ndenge akota na nzoto moto akota pe na forme ya bébé a pembe donc sans tâche sans lisu Saint-Esprit aza na lisu mote après tobimaki wana tokenaki nde na 5 clôture na lobaki boye premier clôture eza bisika batie bato oyo ba bébé o basopa bazemi ba bébé mike erozui ozemi osopi yango eroboti mwana okebwake na kalamu oboti mwana otie na sachet okebwake so wapi donc bana wana nyonso otobwaka otosopa bazemi baza na premier clôture na côté gauche o bakena lifelu baza wana bazozela baparent na bango do basimbi kisi nyonso omela opesa ye mwana simbi pe na maboko basimbi bakisi na maboko basimbi bapozenga pe bakesio ebele balobi siko net badocteur so bamemeli docteur mwasi oyo mwana koti na kati ya batrompe est-ce que docteur atika ya kufa na bite wana ezaka ya malade ozoloba bien mwana koti na batrompe el mwana koti na batrompe aza liso mwana normal te aza mwana kasuka ne akokufa wana balongola wana ka malade avortement bazoboya eza kozwa kisi opesi moto kemela mais soki moto par exemple zemine ezaki ya mabe mwana na kati ya bebi soki basali kirita babimisi eza lisumu te soki pe moto amela déjà kisi mwana poli na libungu so basali etiretage eza lisumu te lisumu ezoya mwana poli te mais yo ozwi kisi opesi wana eza mabe pe batalisanga inconvénient ya ba lesbienne na ba homosexualité nazo yebiso ke omoni lesbienne ozosala wana eza lokola wana mwasi na mobali bobalani mwasi na mwasi to mobali na mobali ata na bomoto bobala te na deuxième monde boza déjà na bana pe eza lokuta teka na mateya oyo nazwi bato ya balesbienne baye na kirire bango bazondima baza na bana na bango na deuxième monde oyo babotaka
l'esprit bozo bota bana mais du fait que boy ko bota na bomoto oboy ko bala mobali oboy ko bala mwasi po bota okomi siko ko bala mwasi na mwasi mobali bobota na deuxième monde nzambe akopinir bino bana wana bazozela bino il faut que bongo la motema ba o bazaki na forme ba nyama ba mbwa ezaba o basansa nzoto na ba nyama donc ozala mbwa na yo oboy ko bala mwasi osala rapport na mbwa obie basi basala rapport na ba mbwa na ba nyama na mabata eza kitoko te ba mususu oyo baza lokola soki ba ibu soki banani eza bato wasa ba lesbienne ndeko na ndeko eza péché même ata mwana papa na ke bota hier même ata mwasi ya papa na bino papa na bali mwasi mususu mwasi wana ye na bana yo mwana ko sanisa nzoto na mwana wana te boza bandeko boza makila moko ye mwana wana bimi na makila mama yo bimi na makila papa donc il faut to batela mibeko nyonso pote to so préparer au kena lèvement ko kena lèvement sali panangu baté bon moni déjà na kati ya bifurcation contrôle eza tala nan kana séjour de mort kuna ba ange ba telemi na BP na bifurcation ba ange ye wana na épée na porte contrôle il faut billet wana osima na maboko te po loba noke yiba billet eza billet moko so solo za mwana nzambe billet ezotamola na espace il faut ko bongo la motema il faut ko zo makamo sérieux après to bimaki na clôture to kota na deuxième clôture kuna na deuxième clôture na monaki bato bakonda baza na santé te bato ngo banyoso na kati ya clôture wana bakosula kaka omonaka bato bazokosula omonaka bato basala barime te bakosukosu bato ngo nyonso balie bango babandi na panzi bato bakondi mpenza na monoko batete ba cigarette na monoko batie ba pelule na monoko batie ba pipe na monoko batete donc ebele baza na santé te nde natuni o banani bato o banani babike o bato bamela ba cigarette nga lobi bamela cigarette siko baza wapi baza kote o babite baza mokili nano bakufa te bato otomoni bakufa te baza en vie ba otomonaki na séjour de mort bazaki bakufi mais ba o bakufi te azo vivre na mokili ranjo nyonso bato bakufa te donc eza ba am bato bamela ba cigarette na mokili place nzambe ake kotia bango bazokosula na désordre donc repos eza te ngatuni mpona nini bakosula bo mpona nini balie bango babandi na panzi nde bayebisika ke yo yeba te cigarette oyo cigarette epesa kosukosu ngabi cigarette epesa kosukosu donc bakosukosu tobela eza cigarette balobi te kosukosu bobelaka okobela kosukosu ya malili ya bafièvre ya boye mais mingi oyo bazoloba bakosukosu ya makasi wana oyo eza incurable ata batraité ezosila te soki omoni moto ya bongo il faut kotuna ye est ce que amela cigarette ata ye amela te tuna ye baboti ne babanomela te ata baboti ne bamela te tuna ye bakoko na ye bakomela te bakokoloko na ye bamela te démon wana nde ezokrie bango bamaladi mingi oyo bozoyoka ya bakosukosu babronchite baasme bapema mingi la plupart ya bamaladi wana ezoya na basigarette babi bomela cigarette te est ce que bino botanga nano na kati ya papier ya cigarette nini bakoma vraiment franchement parlant nzambe alobelanga eloko bato nyonso ata na kati ya mokili tobandaki kodécouvrir eloko wana te toyeba mpe te nzambe alobi botala na papier ya cigarette bon moi tobekri mowa mike bakoma ye tabakoma azokoma ke cigarette ezodétruire nzoto mais bino bozomela yango mpo nani bino bomela yango te nde tovérifiaki kozonga na nga na lobi likama wana nde tobandaki kovérifie tomoni yango topubliaki yango partout na mokili botanga nde bakomi na cigarette nga atuni na bi mais tabakongo yango moto yango asala ba cigarette ayebi ke cigarette eza mabe nde nini omelisa bato babi te ya oluka mbongo na ye yo moko tanga ya bible te babi na kati ya jardin de de nzambe atala banzete mibale ya bomoi na akufa bon nzambe ayebaki ke nzete oyo akufa ezoboma bato mpo nani asalaki yango basali yango mpo batala baingrédient baza banani oyo baza batetu mpo bakoliaka nzete wana mais moto ya mayele so bapesi ya kolia te aloba nzambe ase akoya
donc moto oza mayeli ye akopose question te ke mpo na nini basalaki cigarette ye akolobaka nzambe aboyi yango eza bato ebele bazopose nga question o mama de baba apesa biso verset ya cigarette ebele o na bible verset ya cigarette eza te mais nzambe ayebisi nga ke Ézéchiel 8:17 nzambe alobi eza abomination na bato oyo bazwi batabak oyo basangisi na matiti oyo basangisi na mandalala batia yango na bazolo na bango orke na epoke akala babanomela cigarette na monoko te na epoke akala babanomelaka na zolo epuis tuna bato oyo basala batumbako oyo tiaka na zolo basala yango na mandalala nga na participa na bamboka bambala naomona place baosala yango na mandalala meme ata basigarete oyo nyonso oyo bozomela basala na mandalala so otuni bato oyo bavanda wana place baosala donc nzambe akosa te nzambe alobi eza abomination bible eza monene kotiaka eloko nyonso ka teme te siko na tuni me mpo na nini baza na babandi na panzi bango nyonso balie bango babandi mpo na nini balobi babandi oyo balie bango eza milinga ya cigarette nabi milinga ya cigarette eke ekoka ndeni na panzi milinga oyo etambola eske ekokoma bande babi yo otalaka te nde bomela cigarette yo omona te nde bamela cigarette tala cigarette e bamela bana kosala expérience même ere ozosonga na mokili tala nde bato baomela cigarette bamela yango boye ange atuninga yo omona place bamela cigarette boye babi namona te abiso moto amela bao babenge liboma cigarette nyonso milinga ekenda likolo abi oyebi mpona ni ekenda likolo ngabi nayebi te abi milinga wana ekenda ti likolo eza baange oyo batia bazwa milinga wana baoklase yango chaque jour ozomela milinga emati omeli na tongo baklase omeli na midi baklase omeli na pokwa baklase te ekoma file ya monene soki ekomi file ale yoka na se ya mokili balie yo file wana na panzi balie yo file na panzi ekomi neti kiteni elamba eba ekolie yo na panzi na minute wana quel que soit les conditions obela maladi ya kosu-kosu so obeli TBC te obela asthme so obeli asthme te bronchite so obeli bronchite te bamaladi ya bapema wana obela yango epuis na minute wana so oza na bande wana na panzi ata oke hôpital yango oyoka amelikisi na ndenge nyonso esima te ekosima ndenge oza na bande na panzi mpo maladi wana esila ifo ke tubela ke namela cigarette nzambe alimisa nga na komela lisusu te ere ozoloba bongo omona mpe babande ezopasuka mpese namonaki bato mosusu babande epasuka yango moko na bibande ezopasuka mpo ani babi moto na mokili abongoli motema ela abongoli motema bande mpe esa nini epasuki kote ope omoni maladi esili tomona yango tosali yango na bato ebele tokomaki na mboka mangai papa moko aye kosukosu bamemi hôpital na ndenge nyonso esila te nga nayebisi na bi nzambe ayebisanga ke bato nyonso bamela masanga balia bango babandi na panzi ye alobi namela cigarette na mbala moko toyambisi ye yesu topase délivrance kaka wana azongi contrôle TBC esili awa na Kinshasa mpe jeune garçon moko étudiant azolanda doctorat na médecine na Inikin bayaki na ye bakende hôpital maladi esila te nga atuni ye yaya omela cigarette alobi enamela ela ye kotubela asengi pardon topase délivrance toprie mpo basinga bafile wana ekatana garçon wana akoma bien lelo aza soki na première licence na deuxième licence ya médecine santé na ezonga kitoko donc nzambe akosaka te yo so badiki etika cigarette otika no te tala égoïste oyo ezala na bato ya cigarette moto ya cigarette ata aza na mbongo ne ata mwasi nazangi mungwa so abomba mwa 200 ya cigarette ata mama azolela aobimisa yango te lebosomba mungwa mpe tala nde bazala soki cigarette eza te akobeta makolo tiki ngasa na suka kakoluka cigarette mpe remarke yango bango na bango bazala bolingo makama microbe ezala te
cigarette moko bakomela ata bato 1000 oyo abendi apesi moninga oyo abendi dio basinya mafuke toza bato kokufa yo mwana nzambe komela te ebe opose question epesa verset soit Ézéchiel 8:17 eza na kati bible eza forêt équatoriale mwana nzambe okomela yango te ezobebisa bapoumon ezobebisa santé na yo mpe epesa masque de vieillesse eza bongo cigarette eza masque de vieillesse oui so ozomela cigarette mingi ozonuna mpe avant obila mama de bolo bona mona longa mo bimeli nga oza raison akoma masque de vieillesse o ajuana bakoma ko batata mibimo moi jeune garçon oui avant ça babi bato o a cigarette ba mona bokoza lola te amwe ko se repentir et nano kufite bongola motema na yo changer tika yango nzama osalo grâce parce que Yesu akufela yo na croix mama pardon et bongo yo vika la cigarette et bongo bato bachaka ya zolo inokende te bato azolo namoni bango na babandi na pazi mezolo mwindu namoni bango susu minoko oyo monoko evimbi mopazi mobo memi lingi ebima nabi o banani mponi monoko evimbi boye mpona nini lingi ezobima babi eza na cigarette mosusu bazwaka kote oyo nake mona ngo na mboka bambala kote ya pai nde namoni yango ya live boye na miso mibale donc otie moto na cigarette olie omela kote ote ozwi kote eza na moto ene oloba boso bambala baza baolanda omela kota moto batie na monoko nake mona yango siko evinu labi modeli na cigarette vraiment est-ce qu'on se raisonner kosala bongo te bazole koma mwindu ngabi totiaka oyo ya mwindo mpo na basinésite mpo na barine nini ekomi lisumu mabe babi ere ozotiango lokola kisi eza lisumu te mais so otie lokola kisi so obiki osala nini mais bango batika te ekontina nzambe abike batika te ata sinésite esili azokontinue ata esili te azokontinue nde nzambe alobi bo ere okende na hôpital so bapesi okisi maladi esili te basala nini bachange bakisi mosusu mais yo kotikalaka na wana chaque jour ozotia zolo mwindo ke sinésite nzambe abi wana bokosi bozwi kote milinga botie na monoko ekozikisa bino bapoumon nzambe abike etala demo ya cigarette malédiction nango ekotina tina 4e génération eza bamalédiction ebele tosubir lelo o tolela mpo na ninga mpasi ya boye mpo na ni boye tala bato bamela cigarette peut-être bakokoloko na yo tala lelo tosouffrir eza babi yango abomination bainsiste yango na mokana Ézéchiel 8:17 babi abomination eloko nzambe insiste bakorrige nzambe te nzambe babi bozo korrige nga mpo nani e nasala mokili bomona yango e nakelaki motu bino bozalaka e napesi mibeko na nga bino bokorrige nga boza banani mpo bokorrige nga nzambe babi moto akorrige nga te nzambe azoloba ke omoni nde baokorrige nga na bamakambo oyo oyebisa bino mbe na makambo adi mpo nani bokorrige nga te na makambo offrande bagalati 6 bozokorrige nga te pwani bino bokorrige nga te nzambe azosepela te nzambe abi moto akorrige te d'ailleurs alobi na bakuk so otangi na 12 malheur na moto oyo azotonga mboka na makila moto atonga mboka na makila ezaka bato asese okili te baoboma bato te na yo moto avortement otongi mboka na makila otongi bandako na makila nzambe aosepela te totika biloko wana nde toke na 3e porte na 3e clôture kuna na 3e clôture na mona bato do bato mavuma evimbi bato bakonda me otali mabumu ya bato evimbi penza do bato basuba na désordre omona moto motakala moto na miso abana azosuba moto aye na kokota babani kofinga désordre na kingo balatilati bachenete ya babouchon nga atuni o lisuba nani babi bato ya masanga bato oyo bazomela masanga babitala mpe na mboka yango ekobo omona papa mobima azoka soni te na miso abana mike do omona papa mokolo azolula ngo ya moke ya 16 ans
Au moins, papa 70 ans, violé moi mon petit à 5 ans. Donc, moi, il était. Nabi ma kamonini on au monde. Abi ma sanga bomela. Nous avons dit, est-ce que vous soyez que ma sanga, ils ont fait sa témoin pidicité? Tout le monde va mela ma sanga. Ce qui a meli ma sanga belé. Ako lukaka avant na mwasi. Soit à moi, c'est lukaka avant na mon bas. De moi ma sanga. Nous avons dit, moni ma sanga na débit et pèse à mon tout santé. On a flatterie à Satan. Na débit et pèse à santé. Comme il peut qui toko. Kana kamwa moko zo mela wana. Mais après quelques bamboula, car ma sango et pèse à kitoko. Et quand on s'est venu sur moi les boum. Donc nzamba bi moi na nzambe ako melate masanga nyonso bati alcool na kati eza malamu te masanga bozo mela eza o eza sans alcool bosombi o eza sans alcool bomeli mais oyo boyebi ke eza na alcool na kati moi na nzamba melate parce que moi na nzamba zo boya moi na nzamba ko ya na impudicité te mais ezo mela masanga ekotinoka na impudicité o ko kaliso ko genete moi na nzambe asa moto akomela masanga te bamosusu bapose bakestion baposanga bakestion na soki na lubumbashi soki na mboka nini baposanga question keme bible elobi nzambe alobaki soki oza na kati komela masanga te soki obimi libanda mela masanga na bi te nga mpe natuni baange baposa biso bakestion bongo nzambe alobi soki alobi ke oyo aza na kati amela oyo aza libanda amela te c'est-à-dire moto aza na kati ya parole de Dieu amela masanga te mais moto oyo aza libanda ya parole amela masanga so oza libanda parole yebi no nzambe te mela na yo mokolo nzambe mpe okutana nzambe akopekisa yo mais yo moto ozosambela vraiment soki mpe oza libanda mais mateya oyo etouche yo okotika no mpe avant okotika no mpe avant tika masanga bato ebele baotunanga mais yesu asalaki masanga vraiment question wana batunanga mboka nyonso neyebi pa wana mpe eke na motema no mpe ozozela question wana parce que eza question batuninga partout na tamboli mais madebra ozoloba bongo yesu asala masanga te yesu akelaki masanga te nga mpe na posa même question ka ndenge opose nga atuni baange bino mpe baopekisa biso masanga ebongo yesu asala masanga te ange abia yesu asala masanga est ce que na mboka wana yesu asalaka masanga masanga oyo yesu asala na mboka wana yokanisi babralima ezalaki te bamama basala bamasanga moto bazalaka te yokanisi masanga mbila ezalaka te mais mpo nani jésus azwaki yango te atini bato te bokende kozwa masanga mbila boya nango bokende bamama basala bamasanga bagene boya nango bokende na babralima boya nango yesu akobanga nani yesu azwaki alobaki te ke bokezwa bamasanga kuna yesu asengaki bavase batondisa yango mai la vase batondisa mai yesu asengaki yango epuis bakende ozwa bavase wana wapi bavase wana bakezwa yango liboso bandako ya bafarisien vase asali te oyo basokola maboko orke na ancien testament ezalaki boye moto nyonso oyo akota na ndako ya pharisien so olingi okota na ndako ya pharisien nde toyawa na ndako ya masefani ifo osokola maboko puisque bafarisien babanomona bato nyonso bazalaka baempire sikoyo bafarisien batia liboso bandako na bango bavase na bamai na kati sikoyo so bapaya baye avant okota ndako ozwi maboko osokoli wana balobi okomi pire mais so osokoli maboko te oza empire yango wana yesu asenga te bokesombelanga bakantine ya bien yesu asenga yango te yesu alobi bokezwilanga bavase bakezwanga bavase vide oyo basokola bamaboko asali te na bafarisien awa nde toza biso nyonso eza motu te amela mai na kantine ya douche nani amela mai na kantine ya douche yo ozwi kantine oyo ake na douche nango obani komela mai ata moko te me bayeka na vase wana babi yesu alobi batondisa bamai na kati ere batondisi bamai babengi jésus akei abondeli bible so détermine bien tanga yango bien ke ekomaki masanga sukali balobi te masanga alcool balobi te masanga eza na sidi na kati babi masanga ya sukali seke masanga sukali eza lokola baji eza lokola ba rouge babengani
ba vitalo ba coca yango ba be masanga sukali ekomi masanga sukali Yesu abano sala eloko na ntina pona nini aponika ba vase ezaki négligé ba vase ba sokola maboko atie masanga na kati na bango masanga ekomi atie mai ekomi masanga sukali vase négligé eza yonanga parole normalement ezaki pona biso te parole ezaki pona Israël biso toza ba nation bato moko tozaki négligé Bible apama to bano simba te na Saint Testament mwasi apama banayi koteya te komata hotel vase négligé mais Yesu koya na ye aponi kaka vase wana atie mai c'est la parole atie mai na kati ya vase siko mai ekomi masanga sukali donc parole de Dieu ekomi masanga o babengi type Saint-Esprit na kati ya mutu moto azaki négligé lokola nga mama de bon on appelle ça exemple à motu te pese so na pese exemple à moto olobake a cholinga net nga na yebisa bino za villageoise nazaki moto sans valeur na uti intérieur na uti mboka nazaki moto nazata na mwa valeur moko te mais Yesu azui mai nazaki vase moko o bandoki bazaki ko utiliser o bandoki babano fina na butu o bandoki babano ya na forme ba mari de nuit o bandoki babano ko lesa ba biloko a butu mais Yesu a visité nga azui mai o babegi parole atie na kati nanga era atie mai na kati nanga atie parole na kati nanga siko mai wana ekomi masanga sukali o babengi Saint-Esprit on azote ya yo lelo eza molimo santu no te ya yo donc eza bongo soki ozotanga Bible eloko liboso il faut que luka na pensée de l'Éternel awa nzambe alingi koloba nini pese so otali bien masanga sukali wana ere bapesa bato baboya o déjà masanga sukali bamela avant tomeli déjà mabe totondi tokomela o te baye nango retard totonda déjà mais eza makambo ezopase lelo soki oteyi bato oyoka mama de bango ote nani toyoka déjà mateya biso bateya biso na père tel na pasteur tel naza mondimi ya tel naza motu ya tel bon oza motu ya tel est ce que obongola motema no ochange vie na yo problème à Jésus eza makambo akala te problème à Jésus eza makambo ya ville te ya poto te problème à Jésus eza kobongola motema so oza mondimi akala bongola motema na yo donc yango wana masanga o asukali bato baolinga omela yango te yango mona ata napesa témoignage o ata oboyi ata okomante mabe kuna epa na nga eza te naza na nga te nayebi ke masanga kala osi otonda yango me nzambe lelo azoyebisa oke mela masanga o asika tia maboko na monoko ere bafongolaki nga nayebi periode basalaki bralima ya bandu nouville babenga batu babanokemela te boye ozwa molangi te batiaka robinet ok omeli modele nyonso oyo olingi me namona nini ere bato bakuti ere bazomela so atondi babanozwa misapi atie na monoko asanzi soki asanzi alazongi lisusu komela aye lisusu asanzi azongi lisusu komela c'est-à-dire bafausse enseignement ozwa baparole mabe ozwa tia misapi na monoko sanza yango bimisa yango landa véritable parole eza doctrine ya Jésus-Christ parole oyo Yesu apesi yango mpo topréparer église épouse Yesu aza na posa bato bakende enlèvement mais soki ozokangaka motema omoni ke eza maseki me nayebisi oke meme ata na ntango ya Noe bato bamona yango maseki meme ata na ntango ya Noe bato babanayi kondima te bien aimé kokanga motema te bongola motema na yo masanga mpe ka ndenge eza wana ezopesa mpe milimo ezopesa mpe maladi na nzoto lokola badiabete eyaka mingi na masanga topase mpe bato ebele délivrance oyo kaka eza mwana moko na mboka bambala kote ya kikwiti na kwenge mwana mwasi azwi diabete mais ere nobondela ye nzambe azoyebisanga ke demo oyo ekotela ye mokolege azwaka examen d'état
mwana mwasi wana avant asa l'examen d'état akendaki na bapasteur babondeli ye mais ere azwi examen d'état oli azonga na bapasteur akesepela na bar molimo mpe ya diabete esa nini ekoti mwana mwasi alobi mama eza solo ere nakeko nazwi examen d'état ka ere nauti bar ntongo nango nde nabandi kosuba ebele nake basali nga examen babi diabete donc origine nango eye na masanga donc il faut kotika yango yo ozolela lelo o diabete tala origine na yo tala vie na yo ata omela te mama na bino amela te papa na bino amela te or que malédiction ezokende ti 4e génération mwana nzambe komela masanga te yesu asala masanga ya alcool ozomela te bagene te yesu asalaki mai ekomi jus tobimaki na porte oyo na clôture toke na 4e clôture kuna na 4e clôture nde namona bajeune fille bajeune garçon namoni bato ebele bamagicien bamarabu namoni bato ebele na kati ya nini kuna baza dirige na mwasi moko mwasi yango basi mibale batala baporte oyo ezomema bato na séduction mwasi ya liboso abimi mwasi wana abimi azaka nzoto mike alati ka elamba moko ya basinga mike lokola single tolo nyonso libanda talaka mwa jupa mokuse mipende nyonso libanda atietie barouge à lèvre na monoko akati basili atie crayon eyebo esali s atie esali s azwi bamascara atietie basili na miso tala bamascara mwasi wana aye liboso bato wana ayebisi bango suivez-moi je suis libre nous allons à l'ifelo nde natuni mwasi oyo nani mpo nani azoloba te suivez-moi soki azosa suivez-moi je suis libre nous allons à l'ifelo nabi eza nini babi omoni bato oyo awa eza sika batiaka bana basi na bana mibali nyonso basala lolendo babi tala bana basi elateli bato omoni awa baza na mokili bakufa te oyo monaki na séjour de mort eza baoyo bakufi me baoyo baza na mokili babi elateli ebomi mboka tala bana basi na baminige tala bakola mwana mwasi na miso ndeko nazoyoka soni te alati ka jupa mokusa apazi makolo bino bamama baange balobi ke bino mpe bomona yango normal ke mwana na nga akomi kitoko me boyebake bana na bino bazoséduire bana na bino ya mibali bazoséduire meme bapapa na bango mpo nani bozopermettre bana balata boye tala bakolan tala mokili ta bilama bana basi batamona ngo tala babluso baolata tolo libanda tala nde babimisa mabele libanda est ce que bana oyo basi bayeba mabele eza type ya sainteté est ce que botanga mokana cantique de cantique te mabele eza bosainteté esika parole ebima omoni miliki oyo bamelisa babebe mpo bazala sante kitoko eyaka na mabele bayebisa oke nini miliki c'est la parole de Dieu mpo moto azala na bonne vie eyaka na mabele me bozoso yango botika yango libanda bato nyonso bamona mabele na bino babi nzambe azosepela te nzambe azosepela makambo bosala te tala elateli tala bana mibali nini batie na matoyi na bango tala nde baolata biloko ya matoyi banda kotala bakashe oyo baobeta na nzoto bien eme koloba tele bakashe alobi lelo nga naloba makambo ya kashe oyo banana bana oteya na 99 bato balandanga bayeba na babande na ngai eza namonaki bato na bakashe na nzoto bakashe badesine bafleur badesine badragon babitala na vi na yo otie dragon na nzoto yoyebi ke dragon wana nzoto nasala mosala olie ozwi crocodile odesine ye crocodile wana mpe aliaka amela yokanisa eza dessin na nzambe plaisanterie ezala te ere ozwi nzoto na odesine lion mpe akozala na nzoto na yo oremarka te bana otia lion wana na nzoto okomaka kanda oremarka te bana odesina nini eloko nini
fleur na nzoto mibali bakoma olanda yo frère c'est l'attirance ya yo lié à l'attirance à parole de Dieu et comment attirance po bamibali balanda yo mwana nzaba kotia biloko wana te kobeta bakashe wana te nano kashe 666 eyete yo déjà oweli kobeta ngo eza pasi nga nazo reconnaître nakufi na lamuki to banola na permanence nebi te mokolo yango so apôtre Michael azala nebi te mwana moko ya mwasi ya mobali nzambe alobi lelo na otekisa bino miracle e tozosambela mwana wana masi ya mobali oyo akoma magicien lelo mwana wana awuti likolo akwei tobandi kobondela ye azalaki adesina bakashe na bino nde botia na maboko kana kashe wana 666 ebimaki na kashe oyo eza lioboko na ye biloko bazotia bango oyo bazokebeta na nzoto donc il tobonde la prière ekomi makasi amen amen basisi ebimi misaka tobangisi so ewuti wapi bakebenga papa ne bakebenga mama ne mokolo yango papa ne mama ne babongoli mitema bayami yesu mwana wana lelo aza nganga magicien kana kashe atiaki wana erazaka mwana moke na age ya 10 ans mais lelo akoma magicien monene azobibisa basardine azobibisa bamongo donc erobeti kashe wana oza déjà agent satan sala effort luka kiso balongola yango kosala yango bongo te eza bien te baza na kati ya clôture wana bon nzambe abitala ta bino moko est ce que botanga bible baange babi yebisa bato nyonso batie basile erozotia sile oza fille ya Jezabel eloko nzambe aboma Jezabel tala Jezabel akizaki basali na nzambe azokosela basali na nzambe azomaltraite basali na nzambe nzambe aboma ye te Jezabel azalaki kana reine mais nzambe ayaki kosilika tala bible bien mokolo atie basile nzambe abenga yango phare ka erazwi bafare atie na miso amati likolo etage Jezabel awuti na etage abambani na se akufi kokita bato bakita likolo etage rapide mpo baketombola kora Jezabel bakuti bambwa balia Jezabel batiki ka crane ka fare otiaka nzambe azosepela na yango te mwana nzambe akotia yango te ozokorige nzambe na kati ya sale wana batalisaki nga mpe bato nyonso batiaka rouge à lèvre eteli rouge eza suivez moi je suis libre nous allons à l'IFEM kotiaka te mwana mwasi moko na kikwiti ena oloba poto Mikael yeoyo atia te malobi mama oyo azokosa mais orke ere na bandi témoignant nazalaki mpe mama te nazalaki jeune fille so na 29 ans so na 30 ans azokosa na butu alali na ndoto na kikwiti alali na ndoto baye na butu babi ozotia mama na tembe olobi azokosa ozomone mpe aza jeune lokola yo te siko azokosa siko zwa rouge à lèvre yango tia bapesi bakarton nango na ndoto aletia atie abibakisi ebele abakisi na ndoto wana ayoki yango ebima sola nye ezobima sola nye mbala moko mwana mwasi asutuki na pongi monoko solo ya nye mwaya kotia kotelema te mwana mwasi azwi brosse asali eleki lisusu na kikwiti de na église ya KDC ya kikwiti de oyo ezalaki paster Mardoché batie rouge à lèvre donc mwana mwasi na ntongo mwaye te abrose eleki ayebisi mama na ye oyo natiaki mama de boba tembe yoko mono so alobi bo bato bakimi solo azwi mbangu ntina paster abisenga pardon kele mpe luka bamama de boba senga pardon mwana mwasi wana yaka na kofukama kwe na makolo ya apôtre Mikael aolela bayamisi mwana mwasi Yesu babondeli mwana sola nye esili na teya makambo na Kinshasa na église moko kote ya Salongo mwana mwasi moko awuti kosoma rouge à lèvre
atanga bekri wana te ka erno loba na Kinshasa mwana mwasi abimisi rouge ale batalibo bakomi Madame Jocelyne de la Toilette ba filmer yango na babande na nga peza ba filmer bekri eza wana miki omona yango te donc Madame Jocelyne de la Toilette yo ozotiaka batembe bazoyebiso makambo bien mais yo kabatembe donc ozokanisa nzambe mpe oboma yo kemona te nzambe oboma yo kemona te bazoyebisa yo tika yango zo brillantia ozala kitoko mingi ozala kitoko mais kotia biloko wana te basuive moi Jésus libre nous allons aller faire kana kati nango batalisi nga bato nyonso oyo bakena na bamagicien oyo bakena na bamarabu oyo bakena kosala baprotection oyo bakena kozwa babar esprit oyo bakena kozwa matiti ya succès na kati ya mboka wana naye komona mwasi mosu abimi tala monene awo tala mayaka na kingo tala mokusi awo tala mokusi awo tala elongi sans forme on dirait côté elongi on dirait côté elongi on dirait côté aye kobima otale na nkele nabi onan abita demo oyo apesa bango succès demo oyo apesa bango ba pouvoir demo oyo apesa bango ba domination osala mibali mpe kosala basi oyo bakende kozwa bakisa ballon oyo bakende kozwa bakisa koyemba oyo bakende kozwa bakisa batéâtre oyo bakende kozwa basorte bakisa etala demo yango yiwe Marie de Malguela baza wana pe bayebi ye bakolo nango bayebi demo wana Marie de Malguela mama ya bar Jésus o bato ebele bazoko adore oke pe na nganga abimisi pe Bible abani kotanga Jésus eza Jésus Christ de Nazareth soki lukuta yebisa nganga wana ke loba au nom de Jésus Christ de Nazareth akoloba te au nom de Jésus on a Jésus on a Jésus Jésus Christ américain bolanda bango même ata bafaux serviteur bafausse servante oyokaka Jésus akoloba Christ te eza bar Jésus noyebisa makambo tala naoyebisa bino makambo boyebi ke naza atake makasi ata nde noteya bonobela mpo na dévoiler secret oyo eza ya Satan mais nzambe ayebisi nga dévoiler yango mpo bana na nga babika yango nazo dévoiler bien aimé komona ngo te maseki ozaki omoni nde Luc 4 elobi ke esprit ya nzambe eza na kati na nga atini nga nafongola baoyo bazalaki baaveugle miso ezaka baaveugle oyo baotambola balabala te aveugle na makambo nzambe banoyeba te batiala elamba mwini mais à travers témoignage oyo miso no ekoma ofongwama miso no ekoma ofongwama babi bato wana nyonso baza na kati ya sale wana banaka na sale namoni meme bato baobeta bajeu de carte bajeu de 6 nabi na bango mpe babi oyebi mosusu bazobeta yango na bakisi bajeu eza mabe te ballon eza mabe te mpo na nini ballon ezokoma mabe mpese bato balingika bakisi bato baosala yango te na kati ya bonzambe towiti kopase frère moko délivrance mikolo ye azwa kisi boye te mais bademo balanda ye kaka baje oyo tozalaki bana mike so tobeta bana okebuka bamatiti kaka matiti boye osali yango ke oyo kisi na kotiango babi demo mpe akotaka wana diable basakana ne te bien aimé mama monene wana alobi aye mpe azoyebisa ke suivez moi je suis libre nous allons aller felo donc alobi aza ne libre tolanda ye bolanda ye bokeli felo na makambo ozosala mokili ebebi elateli ya mabe modele akose comporte bobeta bakashe na nzoto makambo wana nyonso lifelo so obongoli motema te bien aimé okangi motema etali yo nga yebi eza asere na biso moko akufa na Kinshasa totei sur bameshe sere wana aboyi ko bazalaka kitoko makasi akekanga suki ya bameshe ya kitoko barasta
donc il y a bio tali suki mwana mwasi ito car akangi lelo era kangi ngo lelo lobi abeli era beli malade compliqué ba meme hôpital son na roi bode son na mama yem elle ba ken hôpital moto fa kata na kokufa amoni ba ange ba ye to ye ko zwayo mais commission eza ba fongolo suki o mwana mwasi wa tomboli moto abi ba fongolo suki oyo oyebi babunda kofongola mwana mwasi na suki efongama te elle ba so fongola bisu nezoya elle ba fongola bisu nezoya elle ba fongola bisu nezoya ba ange babi totiki yo ligo ke lolo ke lisute ale ange ali felo zo eboke mwana mwasi alobi ana ke li felo akatani do abano tiape ka temeka ndengo tiaka makaba nzambe batiaka ngo temete azaki noaza mwana masina akufwa pona tembe kotiaka temete na 5e clôture tozana kopusana na 5e clôture nde na moni kuna na mona ena ka basali na nzambe bakretien awa pezaka bakretien na babible na basutane na bilamba ya basango na moni basi na bitambala na mutu na moni ba maser na moni basango na moni ba pasteur na moni ba prophète d'évangéliste ebele na clôture ba chantre ba choriste na moni ba konda baza na santé te ba bible pasuka koma madusu bitambala madusu bilamba basango pembe ekoma madusu batojo oyo basango batiaka bapasteur balataka ekatana salite koma salite bato baza na santé te bakonda nga tuni o lisu banani babi o bafaux pasteur bafausse servante na bafaux serviteur oyo bafaux chrétien na bafausse chrétien o bamaser o basalela nzambe na lokuta bapasteur bamaser basango o basalela nzambe na lokuta tala bato bakosa prophétie o nzambe alobelinga meza nzambe alobelinga te bato oyo bazosalela nzambe na moyibi do moto aza na projet kosalela nzambe mpo na bit songolo nakuti bango kuna plein na bi bakufwa balobi bakufa te baza bomoi na mokili oyo monaki liboso kuna bakufa mais oyo aza na bomoi nano akufi te tala bafaux serviteur tala baoyo basalela nzambe na lokuta atondisi église plein mais kuna nzambe ayebi ata ye te azoprophétise mais nzambe ayebi ye te azoloba na lar bamiracle mais nzambe ayebi ye te nga na tuni sikoyo bakoti ya pwani babi mpo basala makambo nzambe atindi bango te ebele bazosala eza nzambe azotinda bango te ebele bapesi prophétie nzambe alobi te ke eza bongo moto azokoimagine ka likambo apesi yango ke eza nzambe alobi mais eza nzambe alobi te moto aza serviteur mais amela masanga nga ayebi periode moko etozalaka na nkana kuna eza na pasteur mo bakende okute na bara omela masanga donc akende komela na mbinza akima kote ya quartier na biso ake na mbinza asombi masanga ne ameli so azwi kwit aya saute n'hôtel mais nzoka nde masanga kwit asala mais 99 jours eza yo nzambe azwaka jour moko mo mondimi na ye ka na bara akenda komela kota mbinza mondimi na ye mokolo bar wana adefa mbongo na ye apesa te nde mondimi akeluka ye kuna mondimi akuti pasteur na ba jeune fille likolo no esa sole salami na Kinshasa pasteur na mesa na ba jeune fille tala masanga moi mobali amoni pasteur alinga banga viens prendre l'argent viens yakozwa mwana wana garçon abina ye la yo te nga ye makambo na nga mosusu
ake azwi mbongo azongi. Pasteur a commis mal à l'aise mokolo moko tozaki même quartier kaka boye comme atikaka te mwana wana bombi ye oli atika te azo continue bayeba kote moto euta te moto ekwa pum ezikisa église na biloko nyonso ndako makambo tozosala tobanga nzambe eza mosu azoyembela nzambe voi oyo ayembaka okokanisa eza nzambe me eza satan tomoni yango na mangai garso wana so ayembi baoyambe mbongo azosote bamatisi likolo ya bakiti moko mwa apotre mikaye oyo nayebisi apotre mikaye nzambe azoyebisangaki eza esprit ya nzambe te eza satan amela badiamu era mbati bongo baabandi kotia nzembo koyemba tala bana basi bapochete baolongole motoki nga na telema banokanisa nake yambe bongo na pameli o nom de Jésus Christ mwa mobali wana beti shit akwei bamikaeli babano passe délivrance abelaki trouble liboma mwana ya nzambe kosangisa nzambe na satan te mpona obie nzambe obie satan kozala nyonso mibale diku te apocalypse elobi oza mai ya malili obie mai ya moto obie ezala mai ya malili mpo barechauffe yo me kozala te di te mpo nani topesa kombo ya nzambe soni eza malamu te bafaux pasteur par exemple baoyo mingi ere bayoki kaka bapoisonne mama Debora kufi wana karene esili kaka espace nye ekotaki ngalo buna na poison la nzoto ale bayibi témoignage nanga babani kopesa pe osoleka nga pe nomona onzambe mpe atatanga couleur tel lokota nzambe atalisa bato mibale eloko moko te akotalisa bino rare bokekutana quelque part mais kozala te textuellement ka bongo bo bato ya bongo akomona lola à moins qu'à se repentir asenga pardon témoignage eza aye te abimisi balivre ateki azwi mbongo nzambe aligi biloko wana te moke o nzambe apesi yo glorifie nzambe nzambe akopamboloka na eloko ya moke yo oyebi ke eloko oyo Pierre ebenda bato ebele na Pentecote Pierre aloba eloko ya monene te Pierre alobaka moke makelele ya nini awo osi yesu oyo bobomaki na ekulusu awo ye nde moto aye kokita na kati na biso ale bato babongoli mitema talaka phrase wana bien aimé prison ya baserviteur yo lobi ke na kozala sango na kobala te eza mabe te eza biblique bible lobi soki moto alobi ke na kozala lokola apôtre Paul c'est bon zala mpe lokola ye moto ayebisa yo te opona shwa wana eza ve okataki yo olobaki ke na kozalanga masere na kobala te bible elobi soki mwana na yo amosi so te na 1 Corinthiens 8 so mwana mosi alobi na obala te na osalela nzambe eza mabe te ndenge oza masere c'est bon me makambo nini osala oyebi topase bamasere mosusu bakirda bayebisa biso ke zwa mobala taka moko akobombana tala oza na prison oyo bongola motema na yo toza bakorepare église ebungi deja nzela église ebebi tozosokisa église na nzela so ozaka tetu nzambe akotuna yo bafaux frère bafaux serviteur bafaux pasteur balobi bapaster omona ere bazoteya fongolaka hotel na ye bamatiti na se ndenge apotre meka alobaki ka ere tokendeki kolongola bitabe oyo paster wana alonda na kati ya église nano natuni papa oyo kolonga bitabe oyo na église eza nini ote mpo moto apesa bitabe oyo alingi abota ebele mais ere tosambela saint esprit ekiteli apotre Mikael akomo lenga ake timola yango tala bapochete komo pumwa lokola bandeke paster siko oyebisa ngo ke lola nga yebi omoni nde nalobi obenga nga na église no te mais soki obengi nga na église no te eza yo naza na poso bongola motema tobongisa doctrine ya Jésus Christ ebebi
Yesu alobi insiste na maison bato ebele ba baby. Ba faux frère na ba faux serviteur. Bitambala kitoko to lata ekoma batashi. Ba soutane ebe ba Bible abato nzambe ekomi madusu. Awa na 5e porte. Ba prophétie à lukuta nzamba lobi te mais yo pesi. Pe ayebisi nga ke ba moni ba faux frère. Eza de bele ba kaboli ba famille abato. Comment ça ça la sagesse? Mondimi azan l'église na yo. Papa ne azan doki mama azan doki. Ozo yebisa mondimi wana pa azan mbongo. Ko lobisa lisu ba boti note. Baza bandoki kima bango. Mais tozo tanga na Bible. Gédéon papa ne azan doki. Au contraire, papa Gédéon a su délivrance. Bikeko ezikami pona Gédéon. Rita zaka mwabit. Libota ozaki mudi. Onza ba mudiraka. Po bana lot. Basanisa nzoto na papa. Baboti ba mwabit. Nza ba mudira bango. Mais à travers Rite. Ba mwabit bazui grâce. Yo obotami ndoki. Papa na bino ndoki. Aboti yo. Po azwa délivrance. Mais ba passé ba lobi te. Tika ba boti. Sortez au milieu de. Mais la famille na bino bandoki bazate. Vraiment. Pour n'apporter au serviteur. To bongo la mitem. Après to bini. Et to bini na moni. Libulu ya monene kenda. E bande nango na omonate. Souka nango pe na omonate. D'autres gens diraient à katikati. Côté outi so côté ni. Côté pezo kende. So ki côté ni. Nini na moni na kati ya libulu wana. Na moni anja bengi. Anja tala libulu wana. Anja tozana ya yepsi ke fongola ngo. Anja zipe tala fongola monene bo. A fongoli. Era kwesi alongoli ki fini kwa libulu. Na moni moto moko. Place landa bien. Moto ezopela. Moto epeli. Siko erna remarque moto ezopumwa. Ndena bani ko zonga sima. Na komo zonga sima. Ba ange ba bio zonga wa. Oki tela ni. Awo zana place okima. Yako tala. Na bibo ni okwe sanga na moto. Babi okokwe ya te yaka otala. Anja beniga. Selonga na banoka nsabalimba kwe sanga na moto. To telemi na moni moto ezopela. Na kati ya libulu. Na mona ni mutu. Moto azate na libulu. Kaka moto. Na ebite bato ba pesa ba témoignage ke ba moni bato na li felo. Soki li felo ya wapi? Na ebite. Da mutati na li felo. Moto azate mama kaka moto. Moto moko ya makasi ezo pumbwa ezo sauter dans les vies. On dirait moto batumba babilang. O batumba besobe. Mais est-ce que ça te obaninga bazolo beza image kaka? Ah dje. O eza fait réel, o eza image te. O eza peza fait réel il felo. Donc moto ezo sauter, moto. Mais oyebi moto oni koni. Koni eza te na kati ya moto. Oh. Ni papier na kati ya moto. Ni moto osofa na kati ya moto. Moto ezopela kaka. Moto eza na kopela. Nde na tuni o moto adege ndino. Moto ezopela eza ndeni. Balobi o etant de fait li felo. O li felo. Na biso ba yebisa biso batu bazana li felo. Wapi batu ngo bakufa bazana li felo. Babi na li felo nano batia moto ata moko te. Li felo eza vide. Batu nyonso bakufa na masumu bazana li felo te bazana séjour de mort. Okozalaka na séjour de mort timoko la suka et trompette kobeta so bakangi Satan ale baye ko boaka bino na li felo. OK. Mais na li felo moto azate. Na bi me bazo yebisa biso o ba moni moto te na li felo. Ba moni pasteur te na moni felo. Bon ba bité tout na ba ngoli sou bien. Ba pesa verset biblique o ezotalisaka ke na li felo moto aza. Na pesa verset. Ye bien te. Ba pesa wa bengelanga bango. Verset ba pesa el bosso yango. Pauvre Lazare. Azaka na séjour de mort. Na moto ane pela. Azaka na séjour de mort. Na séjour de mort. Séjour de mort eza na sengote. Yo za na ndaku te. Yo za na nzete te. Batia yo kana moi
moto oyoka te te alobi moto ezopela akende na lifelo moto aza te moto azalaki na séjour de mort lifelo eza vide mokana apocalypse toza presse te tokodécortique yango ete oteya na apocalypse moto aza te babenga ata pape na rome aya basala débat awa moto na lifelo aza te bato bakozala me nano bakoti te baza na séjour de mort. Mais est-ce que maman Déborah nzamba souverain? Est-ce que vous avez nzamba comme mamuto a katisi alexé makambo kozala? Oui. OK. Et puis azongisi. OK. Nzambe. Oui, il faut na lobango. Et na lobango ça baninga neti ba témoignage ba. Et ça bokuta te me ba yebi ko expliquer te. Ngana kangi ba lokuta. Je m'excuse maman kokatanga na idée ote ko na robosana na yebi bino ba journaliste ba mbria batu te na mbriote tika nano mama oyebi kana kati ya lifelo wana na monaki mutu moko na nzete na forme ya likaku bakangi ye basinga lokola likaku nga na tuni o nani babi lisi landa bien o Lucifer na bi bakanga ye déjà o atukisa biso na se eza nani balobi eza image ya makambo ezo bakokanga ye bakobwakaka ye na moto mais wana est ce que nako changer que namoni Lucifer bakangi ye aza na basinga ekocontredire parole de Dieu mama benga baka homme de Dieu bakoyebisa oke eza bongo baloba yoka modele olinga nde question te repose nga baloba boye baloba modèle baloba ke batalisi nga ba chose à venir nde bato bakozika na moto wana na rondima mais so olobi ke na moni mpenza motu na life nzaba za juste nzaba koza eloko wana te apréciser te atindo kaka oyi ma Déborah et ça baninga passe et ça la parole de Dieu babi eza épée nani o babeta épée ayo capacité ata bandeko baza kuna balanda likamono oloba nani o bazwa likonga batubi yo oyo capacité nani oyo bakulu na bapapa ye machette olela te parole de Dieu ezala pasi babi eza épée ka ya kobondela batu te mpo bapesa nga mbongo Maman Déborah oyebi ke ozobloke ngai na bloke te ma Déborah eka musanga ke olingi place oto tuna ba question tuna na oleka pe kilsu te totelemi na lifelo tuna oyo kobebisi kopo baninga obebisi ya kopo baninga basala balela ngo pe mbongo obebisi kopo na bebisi te na obongisa ngo ezonga bien na soko eteba na bebisi te ba maintenant tuna na mutuna obi ke lo oyo polo bien na biblique mais approuvé te oh Jésus toza basala na Nzambe mama Déborah o za Bible Apocalypse te pardon zela mama Déborah na bité so kala ngina tuna question loba na bibo eloko lo bien na est approuvé te bibliquement o le moni mutu mona forme likaku OK bakangi na nzete moto babi eza mari bozoni te papier mosoir olobi ke na kasi ne tuko no simba babilo na okuna te o epesa ko makam te bon nazani na big nena elo à part papier on vérifie te na vérifier te d'accord bato mosu ba vérifier ba docteur na parole baza on va vérifier ngana za prophète nazoloba lokola prophétesse ma Déborah na tuna na question eloko ana lobi eza prouvé te bibliquement oui lobo moni satana étant de fait bakangi lokola likaku boye moto ezika te na mopanzi batie na moto te bakangi ye batie na nzete kaka na état eza boye te na mopanzi boye batie akokanga bakraka est-ce qu'ils en ont prouvé bibliquement yoka nde na tuni nga na tuni yoka bien et puis de deux ya yoka na explication te so kati nga wana poto baotika yoka te donc c'est que monsieur vendredi to bomango hein ya so moni ko oboma nga pona makama Nzambe nga bakos bani te boyo lingi question te yo na yo poser nga question loba bon poser répondre non na lobby
Excuse maman. Maman expliquait bien. Libulu ya ngoyo. Na mupanzi ya libulu. Donc na kati ya libulu te. Ça prouvé bibliquement te. Asiyo les ali message. Satan libulu. Satan zate na libulu. Maman Stéphanie. Satan kotani kelona note. Azo circuler na mokili. Biso tote ya ka maman Stéphanie. On moni tote ya. Attends na vie Bible. Même ba homme de Dieu. Ba collègue serviteur de Dieu, ba servant de Dieu, même yo mokolo zwaka cher awa ozoteya o fongoli mukanda aja o komaka ba point tozana 3 points point 1 nyoso misuloka na papier no wana point ya mibale totani liki boye oyeli si point ya mibale na mama ezalaka ndenge wana te donc problème ya mama ezalaka tango alobaka mbala moko riba eyaka. Imaginez maman là pendant combien de jours tozao azolo ba plus ou moins 2 heures de temps ndamo 2 heures de temps azota na wapi même vraiment riba te ye uti likolo nga pe na tanga te mais riba so uti likolo bible bien ta anja uti likolo ye alobelo makambo kokante na makomi to ndima yango eloko emoni ke kokite na bible eza mama de boyelo ko sidika ngo tena sidiki te tena tune pepe nazale nalobi boye yo le bakangi satana bible lobi ke so eza image ba okanga satana na batu na ye bongo ndenge ni moto ezopela pembeni batika satana kwa likata bongo ba so comprendre te me bande ko ba so comprendre riba pe bime pa na écoutez maman riba pe bime pa na balobi boye te ngala za mwana oyo na vandi na yoka mateo mikolonia alobi boye excuse maman na libulu wana amoni moto ezopela na kati mutu azate koni ezate o papier saki bazotumba ezate mais na pembeni ya libulu amoni mutu moko lokola likaku bakangi e basinga atume oyo boye nani balobi ezali image ya Lucifer donc na mokolo suka yango babwaka bato awo bakozwa mutu ozomona wana bakokanga ye basinga bato babwake na bango bakasi olobi bato bakangi na bango babwa pa onyoso tolobi ya mabe baza na séjour de mort nyonso bazonyoka bakunda ozomona bakokende kozwa nyonso baza na séjour de mort bayena yo linga misala mabe liboso ya bato nga nasisaki koloba te olobi bana inadita nga tuni ata question monte ma debora c'est comme si omoni yo question eza koambrie molingi ata mutu atuna te ta yo lobaka yo otuna na vendredi otuna na vendredi toyoka ki bongo omote ça va na vendredi yo okotuna comment mituna wana na plateau na mona neti nazaka ngamo contre tous boyaka likanisi moko boyaka contre na moko ça va loba yo ngana za pour yo mikolo nyonso te owankaninga c'est juste l'ambiance de cette émission pour yo voilà lelo wakaninga ke yo moko ya ni lelo nde bozosala makasi boliyengaka nokafwana même esprit voilà sikoyo na pose question yoka réponse na yo o lobi na pose question siko bato baza te na lifelo bino bolobi ke bato nano baza te siko banani bakokota wana kati ya libulu oyo babi omoni bato nyonso ya masumu omonaki na séjour des morts bato ya masumu nyonso omonaki na séjour des morts baoyo bakufa batia bango kuna na bato nyonso omoni ya baavortement ya masanga ya bamelateli mabe bato basalaka mabe so babongoli mitema na bango te tala place na bango yango na temps suka bakozwa bango nyonso mais eza lelo te eza soki bake enlèvement na nsima premier événement tozozela mikolo eza enlèvement wana ekozala na nsima na mokolo ya suka na mokolo ya suka oyo tobengaka kilumu kintsuka wana nde ekozala yango bakozwa bato baséjour de mort bazwi bato baboya kobongola mitema bazwi bapaster ya lokuto baboyi kobongola mitema na Lucifer bakangi lokola likaku ndenge ozomona wana babwaki bango na moto mais mpo olobake moto aza na moto azozika nano aza te wana ata convaincre ngai na koboya puisque moto aza na séjour de mort lifelo moto aza te. Merci maman nayebi te mpo na lelo tokosala descente po tolingi obakisa lisusu nalinga nasukisa na séjour de mort tokomi pembeni ale totiki tokangi tokoma na royaume siko omona Jésus fa ok tosuka wana ça va toke
après nangonga peke na poser question mosusu na bi pour nini botie prison ya ba serviteur de Dieu pemena life bato avortement baza kuna bato masanga kuna bato babandi kuna mais ya ba serviteur de Dieu kangamina état de fait pour nini bo sali bongo ba lobby batie pemena life lo puisque jugement ya liboso bana basali na nzambe la place ezo bangisanga do bana jugement nano na basali na nzambe nabi bon bazo juger nga moto azaki na bar côté abongoli motema do Jésus grâce babi yo kate balobaka kokene liboso za okoma te okobana bien mais okomi na suko bongoli motema te okeli felo mais moto abandaki mabe akomi pembe na suka bongoli motema ne akelola akelola donc balobi bana ya nzambe yebisa bango ke prison na bino ekangami na lifelo bobongola mitema donc tobongola mitema totika mabe après mbala moko balobi tokei na biso toleka wapi parce que toke koteni na ngamu wana na biso toleka wapi bati ata libaya te ata porte kabongo toleka wapi nzela albabi toke kasi toke pe na moni tokoti na moto wana tobandi kotambola na moto tokatisi na moto tozokatisa tokomi na ngamu okuna nabi natali naziki te nayoki mpe pasi te nabi bino bolobaki moto oyo ezikisaka moto oyo ebomaka ekozikisa bato babi omoni na kati ya lifelo wana bokozika bokufa te ata oziki ozokufa te ozoyoka pasi ozokufa no te ata moto etumi endenika ozokaka pasi me okufa te mpe chose grave ekozala na kati ya lifelo lisifere lisusu aye na yo mpe mama yo moto banotindelanga moto oye lisu kozika na ngao yo koto na pasi lisifere azotungisa yo lisu na kati abibo koluka moto opesa bino mai ezala te bo banotafuna mino na kati ya lifelo eza pasi nabi sikoyo wana ziki te mpo nani babi okozika neni eske awa bazozikisa nano bato awa baeprouve nde misala na yo bazokoeprouve misala na yo nde obimi olongi mpenza okoka bie kosalela nzambe babi eza basali misu bayaka na okati awa bazikaka omona obieka bilamba eziki moto aziki te moto mosusu bilamba na nzoto eziki moto mosusu akotya na bible na ye na bilamba na nzoto ne mpe eziki c'est-à-dire nani oyo azikaka te oyo azokatisa moto aziki te eza moto oyo nzambe amoni ke akoki mpenza kosalela ye nani oyo ezalaka bilamba eziki me nzoto eziki te eza mosusu aza mosali na nzambe mais soki akomi place nzambe azokoeprouve makambo na ye omonaka bakaratere abie ezalaki na yango eziki akomi moto akomela masanga akomi moto ya bilangwa mais azovivre omonaka ndenge azovivre wana omonike aza bien mais nzoka nde babonne œuvre ne ezika eza moto mosusu azosala mabe nzambe abomi na chair na âme na esprit na ye akufi donc awa bazokoeprouve nde misala na bino mais nano moto ekomi kozikisa na oboma bato te nde tobimi tobimi tokati ngamo okuna nde namoni montagne ya molai do ngoma moko abo ezokende ngoma ngo muselu moti ata makolo te ata ngoma mangengenge eza bien moselu moko nde baange babi omoni kote to mato kotala kote na kote te kotala mpe nsima te talaka liboso soki omeki kotala kote na kote muselu so ebendi yo okekweya na lifelo moto akobimisa wa koza te donc yo kondima te okweya oyoki na bie tobandi kokende muselu nokendeka na mayele nzete akosima eza te eloko akosima eza te nabundi kaka mosusu na ozonga mwa nsima mosusu nasali effort libulu akotia lokolo eza te nzela lise nabundi tokomi baange bayebisinga omoni nzela olandi o elingi eloba bo
moto nzambe approuvé misala na ye okomi mwana nzambe ere ozokoma mwana nzambe ndenge oza wana ezala mama Stéphanie ezala papa apôtre Michael ere bokomi mwana nzambe botala lisu mipanzi na mipanzi te kotala mutu te kotala te o moto alobi boye soki eza na bible te koyoka te talaka liboso c'est-à-dire nzela moselo elingi eloba nzela nzambe eza pasi mekanga motema batala nsima te mpo moto azokoimpose yo olobi talanda ye te ifo otalaka liboso ata okuta na souffrance kanga motema ata okuta makambo kanga motema oyebi lelo bana nzambe ebele bakanga mitema te so souffrance moke alakimi na église akokoka te moselu oyo mais ete osisi moselu nde namona ndako moko batongi yango lokola triangle donc ndako lokola triangle mpe so ezalaka triangle nini toyeba liso oyo isocele te triangle abo donc ndako wana ya molai baclasselo mabanga ya transparent mabanga donc soki eza mpe lopango so eza mpe ndako na forme ya triangle kuna na Yerusalem namonaki na forme ya carré mais côté eza lisu na forme ya carré te ekomi neti pyramide ok nabi oyo lisu nini namoni na ndako wana na mopanzi oyo na mopanzi ya pyramide boye bakomi la connaissance na mopanzi oyo bakomi la sagesse na base ya triangle bakomi la foi na sommeil bakomi Jésus-Christ de Nazareth nde etokomi na place wana nde natomoli miso boye naotanga Jésus-Christ de Nazareth mais namoni likolo eza te omoni likolo toomona mapato oyo natali boye eza te on dirait suki nokoka koexplike yango te esuki ko ka ndenge tokende boye mire eza wa mire esuki kote okontinue eza te voilà donc esuki place ka bakomaki Jésus-Christ de Nazareth esuki wana nomona niage te nomona eloko te likolo nde tomona bo eza te na esuki wana esuki voilà est-ce que mama lelo tokosuka nano ok vendredi sikoyo tobanda awa tozuka partir mokie po bato bazwa temps tuna bamituna mpona lelo lokola place yango esuki biso bena tosuka nano awa mais loba suka zana banana na papa Mikael omwende ozikisinga voix merci mama na ngai nzambe apambolo makasi eza mosala na yo fu mongongo na ezikazika toujours bopo bana nzambe bapambwama napamboli nkolo makasi parce que makambo yango ezokende vraiment lisusu bien nakanisi bana nzambe baza na kati ya kobénéficie mpe makambo ya bien kaka ndenge nalobaka mpe nazongela koloba esika ozokomprendre te benga tuna toza na rendez-vous na vendredi le 30 na 18h tokozala déjà awa nzambe abatela biso bosambela mpe mpona biso nzambe apesa sante makasi na mama Debora mpe na ekipe mobimba tokozala awa na jeune yo mpe soki olingi ogene na biso ensemble pas de problème okoki kolekisa mpe journée na yo na concentration mpo pokwa ya vendredi wana ezala mpo na yo donc napamboli bana na nzambe napesi mbote na ngai na mama Rebeka napesi mbote na mama Vero napesi mbote na Kati Mukumu napesi mbote na Nancy Mavuzi napesi mbote na ngai na bandeko nyonso na mama Ntomo Jinga pe badorateur nyonso ya Jésus-Christ pourquoi pas église Salem papa Odo papa pasteur Bisika Boza na pamboli bana na Nzambe nyonso donc nzamba pambola biso vendredi rendez-vous connexion pe batina alors pour la connexion boyebi déjà lokola bo mesane nyonso yango biloko yango esenga kaka ba participation yo moto yo nzamba azopesa kilo na nzela kopesa mama na ngai mokolo moko toteya na église mona kikwiti tosali musala une semaine na dimanche pasteur atelemi alobi bana na nzambe bopambola ba mama Debora tala koloba une semaine boye eza passe oyebi ke tango pasteur atelemi ti ata mutu moko apesi miliki yango azate mais jeune fille moko na mbongo minerval na mbongo minerval ebi te so mama Debora zo musala atindele parce que la kinoise azotanga na kikwiti atindela ke mbongo po afuta minerval aye nango l'église
ayoki na motema insistant ezali zwa mbongo yo sombela ba mama Deborah Miliki zwa mbongo yo sombela akangi motema prière esili na sima ye komona biso azolela biso nini mama te tant pasteur azoloba naza na mbongo meza minerval mais nazoka na motema na bazoloba kana nazwa po bosomba Miliki biso lobi sava lokola za minerval nzambe amoni quand même obéissance na yo to bondeli nzambe merci pour na volonté azana ngo mais aza mwana moke tala ba para baza musika sunga ye mbongo yo ezali pour na classe afuta na classe akei asali pas même 2 mètres ayoki na moto zonga pesa mbongo wana aya zongi biso lobi sava oza sur yoki mbongo wana lobi papa nazo koka te bozwa na bino kaka soki ata ba obengana na classe ça va tozu nkolo yoko yiko pesa nzela te mwana bato azwa mbongo minerval apesa boy lobi avant na classe tango ba famille ba kobenga ye akoloba nini tozi mbongo toke somba Miliki akei lobi nango alali na pokwa bandeko na Kishasa babengi yala bino Jacques akenda Angola ça fait 11 ans soki 11 ans ayuti ko yawa ye wana acheli mbongo $100 pour na yo donc tozawa na fête atindeli mbongo ya minerval abakise $100 pour ya vivre pena ona kikwiti donc nzamba zana balolengene oya salaka oyo koki ko sala peut-être koko bikisa pende ko moko songolo pakala na problème azana ngo donc contribution na bino pour la participation ya connexion et kosunga penza malamu pour te nyonso eleka malamu nzamba apambola mutu nyonso azana motema disposé pour na ko sala ngo non avec orgueil non akata ko yima yima que le Seigneur vous bénisse. Merci maman Liloba Souka numéro de téléphone. Liloba Souka vraiment nalingi bino mingi tala nzambe atiniga uniquement pour vous comprendre biloko parce que en tout cas to bunga kinzela ka bino tenanga to bunga kinzela nzamba atini message ezate pour totia souci te pour tozonga na nzela yango wana boyima yima te nzamba lingi biso kutu otoza vivant na ba clôture avortement ya ba masanga ya ba cigarette ya lolendo elateli mabe ya kindoki ya bonganga ki marabu ya ki magicien toza na ngolu mama parce que to retubela nzamba oyokela biso mawa siko bandeko na séjour de mort bake kaka biso toza na ngolu eto senga pato limisanga nzambe ndena kenaki na nganga limisanga nzamba to limisa siko bandeko na séjour de mort comme toza na grâce zwaka courage landa témoigner na suka ndenge to lobi mokola vendredi toza na posa ko yamba mutu nyonso poser question au monique eza na kata mateya o ko poser question o eza libanda mateya te ka à moins que wana libanda mateya sozo luka connaissance mais ce qui eza que question rochola chola et kozala bien te tozela bino vendredi ba maladi nyonso bo pesa ba requête to kosambela pona bino vraiment nzambe apambola bino nyonso numéro téléphone à maman Deborah eza 081 49 33 98 3 081 49 33 98 3 nazana bino nzambe apambola bino apambola batu nyonso bazolanda apambola basali na nzambe nyonso apambola mutu nyonso o bazo préparer que akena enlèvement vraiment nzambe apambola na bato bazo soutenir matériellement spirituellement nzambe financièrement modèle nyonso nzambe apambola bino na bosani bino te apambola esika oyo apambola mama Stéphanie vraiment nzambe apambola presque bato nyonso baolanda biso mwana nanga Yves o azolanda nga kuna nzambe pe apambola ye bapapa nzambe apambola pe bandeko nyonso bazana na salle oyo nzambe apambola biso journal lelo ezala beni na kombo na Yesu Kristo amen. Nzambe apambola ne Cap aux États-Unis apambola maman Betty Kokele na Isa apambola maman Furatabu na papa Kaïs na Isa apambola papa Guy Labala na Afrique du Sud apambola maman Lauriane na Afrique du Sud Louise en Afrique du Sud apambola Marlène Bouipe ba maman la princesse de l'Éternel Nyon Sotou et Yoa ciao. Vendredi na 18h juste plutôt heure de Kinshasa vous allez belé mais avant vendredi tu as connexion pour se connecter zate et vous allez biso difficile ciao ciao. Na olia bakiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo achayo na mwamba
La minute on a 4 à katikata saga fufu. Oui, allô Escoti, bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc, dès que ça, on a eu galère à niveau 0. Tout ça là, boy. Moi, il y a un bon vraiment mingité. Mais nazo la bino, moi, je suis dans l'agence mon boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifunga mi comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sa su mulongo kuna. Pour cela susu. Kuna iza mambo mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makama bongo na monte. Bat pape si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais moi bandi. Maman, dès qu'il a yebisi ngai, mais na limité, na lingi na mona ki mona beso, poli kamba boye, na monde na ne salamate. Maman, yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique ou ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga, bandeko oyo. Même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte de bazana niveau qui chasse même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons na pota ko sungayo, a ozika biloko kolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo ici. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Sarita qui dit sérieux. Non, il y a pas qui dit là, ma mesa. Ah, atanya ukondoko. Na mona yo. Na chayo na mwamba. La minute on a 4 à katikata saga fufu. Oui, allô Escoti, bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que ça, on a eu galère à niveau 0. Tout ça là, boy. Moi, il y a un bon vraiment mingité. Mais nazo la bino, moi, je suis dans l'agence mon boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifunga mi comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sa su mulongo kuna. Pour cela susu. Kuna iza mambo mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makama bongo na monte. Bat pape si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais moi bandi. Maman. Dès qu'il a yebisi ngai, mais na limité. Na lingi na mona ki mona beso. Poli kamba boye. Na monde na ne salamate. Maman, yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique ou ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga, bandeko oyo, même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte de bazana niveau qui chasse même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons na pota ko sungayo, a ozika biloko kolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent.
Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1. En face, c'est l'église catholique. Ah, c'est ça, l'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah non. Nazareth, vous allez la Congo Sili. Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareth, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça c'est du sérieux. Aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ebana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tempeni mama kantelobi koleke mapapu masopi mafuta tokokisika na elongo na Nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosangai abongo